soki lelo kofe lo midi atie libaya na République démocratique du Congo aye na babenga ngo ba projet état que président de la République nako voter ya Congolo api mayele eza makambo mayele te eza makambo ya kozala déterminé pour la libération ya mboka na biso. Oh, ya na po ya libérer mboka. Non, aza Congolais oyo akolinga kosala deal na mutu te. Atie libaya na ye ba voter ye etant que ana ba projet na ye. Makambo deal eza te yani ngana voter. Ndenge toaki na besoin bakambo ba deal ezala te Kabila azala ozare lobi na to pardon na communauté na ye européenne Afrique. Yo liga singa na pardon. Aya asinga pardon tout solola ba Congolais ba solola na ye na ba musicien nyonso tout ça dit charte de bonne conduite ba yela kabiso no loyengete le logibe lobikuna désolé kota na communauté to na nyumba l'état Congo te to yibanda kwa mutute to zo ndako fo d'avance ya mutute biso famille oyo masombe sefu etikala ko yibe yo kwa mutute papa na biso se reposer en paix ayibaka même pas ta diamant Congo te akenda na ebo mututi kala to abana nzamba pambolaka boye boyo sala nga boye pona IDPS pona Félix zong c'est lo na mukulu ya na ngazaka na yo oyebi famille na nga bozong sela nga ba bien na nga parce que na koyoka mututi po oyo ekomi trop koto ba mise ba bukelo na nga bazong cité koto IDPS bukelo na ngai na zo elokote na bato ko tuna kenda usala soutien ba ida na ba ngomate donc na komi na nga neti ti vraiment les amas mingi te di mola et ça linga passe moko nous avons l'expérience dans les années on a poto kala mingi te na poto na ba 98 97 99 na moni ba série wana nyoso ya suka ya ba 1900 ngai na CDC yango na koti nango na 2000 j'ai vaincu des choses impossibles. Les gens ils étaient vraiment comme des fous. Vous avez moi na aucun komona er moko boye na kenda na masana nga moko c'est vrai qu'il n'est pas Joël Mbetenge tant Mbetenge zalaka momo na biza muto bazo discuter na bango ba yebi na bango mboka te musique na musique oui na jibe basali wa bata jibe batombo koto bati raisonnement zéro ngana fana muto abimeli banda zobina na yesu kinze munini bimaki Congo bateka ngota koteka muto na mutaka bula mbongo na pour la musique donc eloko ko sala bomona ki donc ils ont ça moral et peuple congolais mon frère et ça ba biloko musu na ngolo bate bongo muyibi ozangi na communauté na biso ya étalage pour l'étalage mais ils ont somo galère pas boyeda mindele galère et comment na ba journal la France a vu depuis que le mouvement des combattants il y a vol à l'étalage quel a fait TP mat vendredi boy ba petit jeune fille wana mike ya ba 17 ba koti bazo yimba désordre je te dis pour ba mema mususu ba musicien mususu ya bango moko kolata mususu po ateka zo la kota concert bon ce ko diamba ndenge zo teka Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Bandabon Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Bandabon Teddy Mola Vanilla Teddy Mola du José de Bandabon Teddy Mola TV vous abonnez kabuya hiyo tana matana kare ba kare oti kare no tana mai na ya nango vous abonnez Teddy Mola TV en direct de Paris tout le monde à mon ati Ayuna voilà mbula contre mbula beta no acha anima ba te père de la finale Teddy Mola TV vous abonnez toujours Jean Balmos tout va site union se vous abonner tu n'as plus que ça c'est ça va c'est ngabi Teddy Mola TV chat la photo je pose
bana monde entier, bana États-Unis, bana Asie, bana Europe. Maintenant, s'abonnez-vous na Arche de Noé chez Teddy Mola. Et l'ingoloba, aux lions, aux léopards, aux nyamagnos aux sportifs, aux musiciens, aux comédiens, aux pasteurs. Arche de Noé. Le micro Arche de Noé, Teddy Mola né. Et l'ingoloba, qui pète, n'a pas dit, n'a pas foutu, n'a pas ça va bien avant. Donc, quand on a carte Arche de Noé, et pour n'a pas moututé, et tout n'a pas moututé. Teddy Mola, Arche de Noé. Teddy Mola, l'excellence. Teddy Mola, le faire savoir. Au moins, il est bon, mais il paiement. Maintenant, Mbamou Bandi. Voilà. Moi, je suis venu à Teddy Mola TV. Teddy Mola TV, tout ça, pour Nabino. Merci de Bandeko, tout va souhaiter la Rangaï. N'a pas bon de partager l'émission. Merci Nabino. Bianzaba, honorable, merci. La duchesse Amanda de Luxembourg, merci Nayo. Mozasi, Maman Angela Tongo, merci. Merci de soutenir au monde à Vienanga Jijeka Coiffure. Merci à tous. Salem Service. Maréchal Babé Masombo. De Rotalae. Parce que hier, à l'obéta qui m'a camboisé, il est dans Mboka. A ko été invité. Makambo lo bapese belé belé, ya mo moito into monaye. Na pesi mbote na maman Nodadi Masamba, merci aux ambassades. Soko ya moi ji moi mai, tout ça là bien. J'ai rappelé Masombo. Na félicité non pour moi bilo amso to betaka, to bandana ila ko moi critique. Bate belé babenga ngai ndenge bamboko utanga ka ko bandana ba to bandana bandundu ba Congo esika to leka bangola ba kisangani to tanga bamboko belé ba to vamba sepelai. Yana frère moi benga ngai na zamu te kisangani tanga bisinga bio yo fana kisangani o mona kisangani ngabite babi masombo ba bien soko leka wana o vandita moi inane osaka mona mbokana yango na pesi bande ko kabondo mbuta trop biso zaki wana 7e trace donc né dans le na woni hôpital mo izaka na référence na 7e trace ozaki wana yo poko kisangani général na koma kisangani o fana na makiso non biso ki na ville oui makiso ville kisangani yango makiso on a une ville vite fait, on met la ngate, les caninanga, donc avant du mois bambo kebele, na koma bambo kebele, na koma balufu toto, na koma ba kisantu, ba kazangulu, ba matadi, na vanda na komina nzanza côté soyo, ba soyo, oui, la on a trawa, avant na mon kewana, moi tourne la métropole de temps en temps. Oui. Donc nous sommes découvert. Oui, il y a découvert en secrétaire. Balanzanda va se peindre au tangi et puis nga se pela né dans un consulte ou ta voyage va kota na utangola. Na mboko kimpese. Moi mbia seza kana. Kimpese pe na koma. Kimpese moi mbia seza kana kulia kumeliza kavana ya moi retrouver ya secrétaire nzilo wana. Bakwanga vraiment bakwanga ntesa na vraiment. Surtout dans le train de Mozoke de bagarre na bango. Ah, train na matate. Ah bon, train na route na va gare centrale ti. Matadi. Et ça y est, il y a une condition à l'époque. Oui, c'était bien, malgré, bon, vous savez, puisqu'on a un problème, il y a Banzela, ils qui très moko, ils qui régulier, mais il fallait qu'ils aient plusieurs fois, en France, tout le monde a là. Après 30 minutes, oui. Après une heure, qui est matadi. On a qui n'est pas moko. La semaine, non, bien la journée. La journée, moko. Mais quand tu as les qui deux, na tongo moko qui n'a pas comme ça. J'en profite donc pour saluer Moutou Amimanga Matadi, le directeur Mohamed Omar, et Moutou Azalaki, directeur à chemin de fer Namatadi, et Moutou à Nobenga Mingi Kuna. Ah, so qui fait na okuno staff na staff na ngana vana ngana penza na damaranga BP ba séjour na ngasoki ekoki na zongi na ngana ki. Ba port wana ba coopéra port ya indi comment na port mona nde ba jeune ba. Si na comment na port parce que gare na port c'est le moko donc baza même compagnie dans la direction et à port na direction chemin de fer. Donc il dépend de notre donc ngai na bando ke me visiter bango kotala ba biloko ndenge yaka ba bato na musika omona vandi na ko mona ngomba na omona vinda ba bato donc pakebo wana pakebo amboka wana mosha boka na zala ba merveille belé déjà kotala ya mboka nde tutangi wana bana bukonga lonzo na pesi mino ambota trop bukonga lonzo mbongo balia basala musala te bamboka wana banzela mboka na biso ndeza na problème surtout ya banzela neti mikolo yo nzela ya kobima mbujima iti samba senteri kabinda
nzela batindela nga baimage namonaki nzela ekufi makasi donc moyen baalimenter lisusu bahabita ya mbujimai eza su bien te nzela mpe eza ebebi je sais pas soki bato oyo baza kodirige congo bamonaka banzela wana donc mais oyebike oyebisa ngai napesi bana kwanza sulu mbuta to mboka na kalulu bato bayebi esika ekipe oyo libolo ezalaka nafanda na mboka na bayebisi nga babisi esalaka elongwe mboka na tisumbe sans problème babisi elongwaka mboka na eketi bagabela bakibala bawa kokungu babisi donc bato bamata sude ya mituka minene nde ezalaki biloko wana bitransport ya biloko eza ya biloko babisi vraiment en tout cas bakonza ngola babongisa mboka na bango transport na ngolé loko non moi j'aime les angolais na sens ya kolinga mboka omoni ngai navanda na rébellion ya savimbi nazomona eloko oyo bato oyo bavanda na ngola bakotémoigne surtout bavanda na secteur oyo général Maliero savimbi bavanda kogere omona bamigi ebombarde banzela lobi na ntongo batracteur ya unita ebongisi nzela barebele me babongisi nzela na bango mpo baévacue babiloko bato bavivre mpe badame malgré bitumba ezali moi je vis mais mon frère mboka na biso toa badémon omoni congo bakongole fo tomeka kozongisa me esprit moko boye ya bolingo ezonga na mboka na biso non tolingi mboka na te tolingi mboka na te mboka na eza na bakita na bomengo moko extraordinaire mais eloko moko ezokoboma biso moko toza na lokoso moyibi ya mbongo eleki mingi presse vitesse omoni bavitesse oyo tozalaka na yango ya kijeunesse mais bato ebele bazokolinga kochange mentalité te nzoka pays lokola oyo ya congo soki bato bavandisi makanisi na bango na se mais mpo kinshasa ezanga eloko ekozala mwa difficile parce que soki otali biloko ebele na bakongo balonaka basalaka donc basalaka mais biloko ekomaka na kisasa te na nzela ya bandundu pareil na nzela ya mai aussi pareil babato ya koescorte babien oyo bilia oyo ezali na kate équateur eza moke malgré bapetit bato ya baprivé eyaka na biloko eza moke on atra le temps il faut asala babarge atia babato oyo babengaka bapoussière ebele na chaque mboka atikaka babarge na prix moko ya bien bato bakendeke koyaka na biloko na mboka elesaka na kisasa ese babato wana bamodimbi bakokolo ezalaka mpo babato wana nga na voyage babato wana ezali je crois quelques-uns bakonzi ya onatra ya sika babongisaki mosusu mais eza insuffisant donc chantier naval na bango soki bakoki kodévelopper encore d'autres choses pour vraiment iravitailler et puis bameka kosala kobanalize ko nzela wana parce que toki na maswaka moko oyo babanda kobenga yango kauka banda kobimisa zelu na fleuve toana problème mosusu na fleuve eza bazelu donc bapano eza suste oui mosala koko na biso andosala institut géographique kotala babalize kobongisa esika babato ezinda mabene bazelu bamabanga mosala wana andosala yango wana nyonso eza très important na kati ya république donc nde eloko ezosangisa biso bato oyo bakosimba administration bakosimba balogistique ya l'état malamu kolandelaka mpenza chaque ministère nango ozolandela dossier malembe organisation wana nde ezozanga biso siko général maréchal Babé Masombo eloni esalaki batie dirigeant azozwa ne mo bazolia na ye asomini bandako ndenge alingi bazokipe na bango ye ezala ni bon non ezaka moto ya mabe eza na eloko mosusu sika oyo okobakisa wana te ezaka mauvaise foi eza kaka eloko moko kaka boye akotika esprit alekela biso nyonso donc ye azala bien bamosusu bazala eza kaka moto ya mabe mais sikoyo na bamboka tovandi na bapoto na bapays mosusu balongola esprit wana ke anginda ye moko tedi mola vivre malamu te parce que bambongo wana bayibaka nde eza bambongo oyo kosalisa banzela wana bambongo wana nde kosengaki basomba babiloko ebele mpo babongisaka mboka yango wana baleyaka yango eza kaka esprit mabe donc na kimite ya mabe kaka ozomona donc peuple moko boye bakolisi esprit mabe makasi
Il faut ton côté spirituel, peut-être trouver une solution. Mais ok, mais pensa comme ça. On va passer dans le qui bazali. Nous on va passer musuba la pensa bo mutu aye pensa malade. Oui, puis que mutu ils se ngande mbongo pour babi kisaye. Ezate ke bochaka maboko azonga. Mais on a besoin na kifunda la mabonza. Omona penza kangi penza motema atika loboko nzamba kosala mais non esenga kisi esprit ne kota na nzoto po muto abika mais akosi mo esprit mabe kaka muto akufa na ye ezomona niveau ya ba médecin ya Congo ndenge bakoma muto ya mabe omona penza muto ay malade au lieu o soigner na muto abika mais baotala uzana mbongo wana et pourtant na pota atona aide médicale sora ko inanga awa mais non tokokoma mais nakini ntango biso tokoleza makambo wana yalaka te boke mpenza na hôpital bamani bakomeli mpe bino bakisi bokende kosomba boke bosombi pasika nde tosala bongo le bato bachange bamiti non eza mpasi te bato bacreye mpasi na congo eza bato congo eza nango na mpasi te nayebi te soki bato ebele bacomprenant c'est nous même tocreye mpasi mabele ya bato ya nzambe na makambo nango evandi nango mais bato nde bacreye mpasi wana ekoti mpona motema mabe ya bato na ba science occulte ekoti na kati ya mboka na biso komi na kindoki makasi mais bato ebele bao se rendre compte te kino mboka na biso bakabi yango na maboko ya diable makasi surtout bakonzi oyo bazoya kodirige Congo baza na kindoki makasi mais bazo ko rendre compte te ntango bino moko bozo komiya na l'esprit mabe ya kofrene peuple na bino moko bozoboma mpe mboka mbala moko yango wana omoni mboka na biso ezo avance te. Merci beaucoup. Wana ezali mwa question moke tobeta bamboko totambola napesi bana ilebo mbota trop niamangulu vana ilebo wana ezalaki so namoni ilebo namoni libaya lubwe namoni mangai namoni bapiopio namoni mboka mo ezalaki onatra mboka moko yuki onatra so na bosani te on a côté vraiment na ndom maso congé bo ki kuna en tout cas merci je rambe maso bo to kota moment na sujet na biso to ça émission awa ezalaki ya sujet ya vie na biso rambo oza vie na yope artiste ya babo ya raite si on a yebi maintenant dans benga na émission ni petit on a va abi on a petit mboka na ngai c'est l'émission mo wana penza wana ndeko nanga za mboka moko na vieux Charles ko benga père na vieux Charles oui vieux Charles wana penza ndeko nanga ngasiku na zone si deux ans mboka vieux Charles ya hotel mena lobi mboka na biso. Merci et ça qui bien en tout cas l'émission monsieur de ça la toko sur les commentaires émission a plus de 250 commentaires oyo na koki ko récupérer comme sous ça là au bas contre le rapport la lobby Kofi a salé loko moko oyo et take moto il fallait mettre un concert à mon évan de goulem sous oyo ndeko bengo ex combattant na coulisse ba solo na bango mais il pas sanga ite ko mona yo ko luka ote take yo ko lokomba non tanta luka ki na nzela no mususu yo ko sexe bande ko mususu ndenge idée mais batu mususu ba moni ke bino boke nango radical trop par rapport à quoi par rapport boyebisi Kofi akina kisasa ke lobake Kabila za Rwandais mais na lobby Kabila aki lobaka kuna je ne comprends pas il y a des gens qui disent dans notre pays il y a un état de droit. Mais comment un pays qui a l'état de droit, qu'est-ce qui empêche que le leader monene ya mboka na biso lokola Koffi Olomide aloba ba vérité ya mboka na ye poelele lokola tomoni ba mewe parce que eloko wana biso tolobi yango ezali te ke to tie singa na kingo mais nani bomonaka te ke bato kutu baza na niveau ya Koffi te balobaka yango na kati ya Kinshasa Kabila c'est un Rwandais mais bango ba leader politique de l'opinion ba leader ya Congo pona nini balinga kokoma na esika na te parce que bato nyonso balobaka yango na kini mais bango baboyaka koloba yango c'est par rapport ya ba un peu koluka la ezali te ke non Koffi ozobanga Kabila je comprends Koffi abanga Kabila te eza na babiloko mosusu Koffi ayebisa Kabila na bandenge na ndenge normal boye avandi na bamachala mwana papa Wemba Werason bajibe mpiana
Kabila Vanse Bango Banda 10h na soir. Oh, Kofi Amona. Oh, maintenant comprendre yo te. Vraiment. Vanse biso biso donc Banda Tong Banda 10h tout cela yo. Zomona te biso ba perdre de famille ba mikolo na yo. Alobela Kabila. Noko isora. Alobela Kabila. Bongo siko likambo bato bakufaka na Congo bakoloba te ndenge ni. Mais na baloisir na bango balobaka balobela mutu te po mutu loko la Kofi Kabila osala eloko mote na akosala eloko te Kabila kota Kofi wana zaka déjà Kofi na moka wana Kofi zaka déjà Kofi. Mais si ko dénoncer mutu ko za Rwanda fo ya ba prêtre. Mais na lobby mais na lobby nani ayebi tala tokosa na liboma te to yebani ndenge to vanda na mboka na biso identité ya mutu ya Congo ya Congolais ebungaka te. Au monde même dans les quartiers, tu vends des bouillons. Tu as des familles qui sont en Kinti, les lots, comme on a des Congolais, nous avons des Zaka, Tanzanie, Bayande, Goya, tu as des Kinti, tu as des Kanaïté, tu vends des Kinti sans problème. Mais si tu as des Kanaï, tu as des Bino, tu as des Congo. Bino, il fallait que tu défendre, tu défendre Bangote. Mais bolinga boya osala biso ba plaisir wana nde tolingi yango te tant que ba mususu bazali ko défendre ba mususu molingi ko koma na niveau wana te yango wana omoni topesa condition moko ezali te ke non Kofi soki abengi biso nde foto tika lit na biso tokota na chemin na ye non tolobaki yango clairement j'ai accepté j'ai dialogué avec lui il m'a proposé des idées je lui ai répondu. Dès qu'on a répondu, il non, vieux, on a raison. C'est bien tout ça, tout solo. Mais au Goya, il y a mon côté. Oui. Mais si vous avez des musiciens, bien. Mais parce que c'est l'intérêt général de la République. Et ça m'a comme une bangote qui va vendre la maïcha park. Non. Et ça m'a comme qui va vendre la maïcha park. On a un dossier moussoussou. Il y a un peu de idée. Mais dans le bien, Kofi Olomide, naba musicien. Pour un intérêt général, il y a culture et mouké ou ya bango bazalagana parce que culture za moulaï. Oh justement les musique profane. Mais naba comédien. Mais balé bazali, biloko ze belé, ba art, biloko ze belé. Na quoi na bango wana. Ba koki kokutana entre bango na bango. Ba musicien, la musique profane, ba bengani, ba sololi, et ça dit pour un intérêt na bango. Moi, tout vanda, tout ça la comité moroboé et représenter musique congolaise profane, ba sololana on a pas combattant, les Camerounais, ba oué laga. Il y a un conflit. Mon frère, tout le monde on a un côté boé. Il faut qu'on vende. Il faut qu'on permettre pourquoi tu commences un conflit, les lots n'habitent sur la musicien. Et il y a des dégâts collatéraux eux salama. Les tingaï, na betama, bakar nangé bukana, mais mutu moko te alobe la rangote. Vous comprenez? Musicien mo pe avanda na ye, atinda batu ba betanga, yango mona gar mo so kipe nangai et matina bandi ko finga bango. Na karwana na boma mutu te na zongo. Oui. Ba betango ba mabanga, moteur touche boîte de vitesse obi na força na ya na ngwawa. Donc kala. Vous comprenez? Biloko na nyonso ekendaka bongo. Donc ngana bimi na nga victime pona likambo ya Congo. Les ana makambo susu neti lelo. Na eko yeba ke batu batumbi mutuka na ngai tu tiaki plainte ezalaki nango contre X. Oui. Lelo batu babimi. Babimi none babimi. Churambo maoti koloba clairement na mokili mobimbe moni ki bato IDPS ne ba ko tumbaka nanga. Imbattable Churamboma. Na remercier na révélation na ye asali. Imbattable Churamboma sala wana. Donc hier à lobby na TV qui est aleki na TV mutuka ya ndeko ba yambaka failu na mutuka na ye. Ayebi bato ango ezali biso bato IDPS nde to tumbaka ango. Omoni babilo wande wana. Tuzo sala combat pour mboka na biso avancer. Tala ndenge bayo sala nga. Siko nga mutuka wana na lesela kango bana nga. Siko batuma mutuka boye maka failu obelinga ma failu. Eza mutuka oyo bleu na podium pona koyamba le président Martin Fayulu ba ndeko wana ya IDPS basepelaka na bango te na acte ngai na poser eza acte ya amour mboka eza acte oyo ya kolakisa solidarité na ngai na peuple oyo fotaki mutu bapesa eloko te bapesa ngai eloko te bapesinga eloko te
mbala moko baye bakuti mutuka mosusu oyo ezalaki liboso ya ndako na ngai batumbi yango ozo comprendre ekendaka kaka boye plainte yali nakendaki na assurance baassurance ya tout risque te ezalaki accident routier te ezalaki accident te ke oyo batumbi yango nazalaka na tout risque te moye bafuta nga ezalaki te sikoyo moto amonani alobi ke bango nde batumbaki yango nazokoloba na bato yede pesi mobimba et maintenant vraiment alobi ke idps ne doit tumbaki yango monsieur ba émission yandi pas confrère na yo Papigen aliki pa Papigen Papigen nasi na récupéraki pe émission yango na stocké yango na stockage des images mpona kozala na bapreuve olie na banda violence ou bien nakende na commissariat kodonose tshula mboma nasengi na bacomité ya idps y compris Félix Tshisekedi grand frère ngai nayibi mbongo ya Congo te ngai nasala na Congo te babie na nga depuis na ya poto natikala kozwa ta bombo te na magasin ya moto ngai nayibaka te ngai nazali travailleur manuel nakenda kosala na nga mosala na nga maboko nasala mwa formation na ngai ya chauffeur routier et logistique yango esalaki lelo na se retrouve bongo mais bokozongisa nga nsima mpona mitema mabe na bino te yango nasengi na kulutu Félix Tshisekedi place tout azali aolanda yanda biso atala place tout azali ngai yazolesa mare na ye na mbongo ya leta mais ngai nalesaka mama na nga na babien oyo kaka ya kolukaluka ya poto nasengi na bango bazongisela nga eloko na nga po ngai depuis babetaka nga nano na réagisa te mokili mona eza nde babeto na Belgique nasalaka eloko te bobeti ngai na ocontinue chemin na ngai ya libération ya Congo botumbi eloko na ngai nalobaka te mais nzambe azali azoyoka biso nayebi bandeko na ye nayebi bandako na bango ya Belgique na jour mosusu mpe nakolamuka mpe nasimole mutu natumbi mpenza nazwa essence natumbi mutu ya famille moko bo po trop c'est trop omoni ntango tshurombo maloba esalanga mpasi omona kaka bandeko na yo moko bakongole baye kosala bino baozongisa osima kar wana depuis baboma yango ça fait combien tozokende siko 2 ans mais sikoyo soki ezalaki wana ndenge nazwa bongo ndenge nalesa bana nanga ndenge atinda bandeko nanga bazalaka na kini bandeko nanga kini bazelaka biso toya poto toyede bango bosiko depuis botumba po Félix toyamba Martin Fayulu Félix asalisi famille nanga na nini Fayulu pe rien mais papa ngana biso Fayulu abenganga kaka je vais voir ti lelo mungu na nzungu je veux voir ti lelo muto bato pe akozala pe apesa eloko pa mutu moko ya komonanga mais bato oyebi bakongole ne bala bon yo a l'idée d'opinion yo non nga nabengaka bango te nga bengaka bango yo puissance ozala na protocole ekana nsima mutu te net nga nasala makambo na nsima mutu te ngai nakoleka nsima mutu te mais ye akozala pe aza na comité na ye asololi ekomi na comité moko boye babloke yango c'est ça le Congo motema mabe mauvaise foi c'est ça les Congolais et ça la marango partout donc na makambo nyonso mais ngai obiso mosusu ko nakobeta buloko mpenza ya gaillard na simole mutu non omoni makambo mosusu ngai ezalaka na petit moko nakanaka ye jour ka tokroise na kotumba ye epuis ayebi omoni nde tokendaka boye ayebi moto yango nalobaka jour mosusu kaka ndenge natambolaka na kare na ngai jaune wana okende nango mpo nazalaka na baessence nazalaka na bapétrole nakenda kodépane bacamion nanga omoni camion mais non mon cher trop c'est trop na comité mais yo petit message ba président Fati na oyo message mais siko est-ce que ba preuve ezake bato aide pe simdo tumion mais mon cher est-ce que na lobi kasi yango na kobanda nango omoni na lobi bo na sina zui déjà l'élément et asulambo na kobenga ye siko na niveau ya justice donc yo plainte ezalaka nango po tokiti te na ndenge na election plainte ezalaka nango eza contre X donc contre X nayebi naza motuti obande mpe kobule te bato bazoloba na bango ngai nalingaka te kokende koloba ezaki ngandi
toye koloba te EDPS botumbi bato balobi EDPS te lelo membre na bango auti na kana bango ayeko dévoiler lisolo yango tu es un membre de EDPS te je comprends mais non azali bongo sikoyo aza moto mais non azalaki membre ya faci kuna makambo na bango alobi yango ye moko totika motema mabe tala ndenge tosalaki likambo ya ndeko na biso ya kombata boyebi tokendaki oyo bayambaka Martin Fayulu batumbi kar na ye tala niveau motema mabe comment moi je peux me permettre nakende epo ya motu moko otumba kara motu ya congolais pe ya congolais toza na opinion moko te bokende botumba eloko ya motu wana bozala wana bozala quand même bato nga sikoyo nazosenga na comité wana basalaki bamona président na bango azongisa bambongo na nga je comprends oui na nga et na la police basenga ko belema ou bien yo police non police senga belema te police ye moko osala ba enquête lelo non zo réponse te na bandi na nga sikoyo nde sikoyo na kozongela na lisolo oyo ya shura mboma soki bayoki message na nga baye bafuti eloko na nga je comprends problème ya nga na bango esili nga na créera ba problème na bato te et puis tokabwanela amiable bato na bato basala politique na bango lelo oyo bazoloba abimi azoloba oyo babanda kosala biso banko c'est pas normal pourquoi tokoma na niveau ya ndenge wana. Merci beaucoup, Général Bébé Massombo. Voilà. Message, Ezali, n'a pas si Massamba qui nous l'envoie spécial du chef de l'État Mbote. Il n'a pas gagné l'émission. Togo, bon, on a raté biso Congolais. Bon, opinion, mon tout ça, na opinion na yote bien. Natala ilo na yote. Bien équipé makam na yote. Bon, opinion ko commenter si na ba bien matériel. To mon kosu mon to kufa pour na makambo mon to opinion ba tuté. En tout cas, ça malamu te Congolais to sangala. Pombo kana ke liboso fo bolingo yala. Yango na ba ko sangana legi ko kabona. Elo ko legi bolingo ezate. Maréchal Bébé Massombo. Kotala makambo ya kofinde to baki na yambaki ndeko na yo ndeko na biso Eric Kabongo na yebiki oyebie ya lobi parmi bato ya combat ye bazai na kati na tuni nga bi combat yo zai parmi bato boye musique episinga bi oui na zalaki boboye ga mpona ni aipo tete payer zalaki Kabila biso lingaki tout ça mais moto akomi mikolo eza mona mboka boyebi atu nanga tedi bunga bituna bato wana kuna boyebi pa na bango boyebi mama na ye boyebi tata na ye azaka amona limité siko amoni eloko nini te bino opekisa conseil pona ye amona ke Kofi asali mabendenga luka bino donc Kofi fala ya ka tchali baya beta conseil mais okoyi bisenini makambo ya luka bon ngana ozanda ba opinion na bango te omoni za bato oyo bayaki na combat soit disant baza kobundela République démocratique du Congo na souffrance nango oui beaucoup yeba mutu papa na ye azaki ngandi même ntongo za ndoki fo bobeteleke maboko donc yango wana siko tozongana kamonga nde bakongole baresonaka toyebi mutu ke tedi mona papa na ye yo mama na ye yo bavanda na quartier boye numéro boye oui mais tedi mona andoki siko donc tobeteleka maboko yalobite bolobai yo ata mpuku mazaka kongole non tolobaki bongo te bato nde bameka kosala confusion ya message mpo sa ya peuple congolais ezalaki tobengana barwandais na mboka na biso n'importe mutu oyo akoya na kati ya lingomba na biso ou bien kolibere Congo ezala ta mpuku ya Congo ezala nani mais azala na barwandais te na nsima mokongo na ye barwandais occupation il faut esila mais biso toza ti lelo na occupation c'est que les cons nga na bengango bacon neti petit wana erika bongo na bengi oyebi wana petit nanga nayebi na palais na ye nayebi place azalaka ozo comprendre nayebi na place azakenda kosala box nayebi makambo neti tosololaka bien na bengi con un grand con parce que oyebi makambo ezoleka na mboka na biso le Congo n'est pas encore totalement libéré même pas un bout de territoire. Kabila nous contrôle à 1000% pour na ba mauvaise foi na biso moko. Muto aboyi Tshisekedi azala président de la République azate Félix. Muto aliboso oyo alingaka appuyer Félix c'est mon grand frère. Donc ezate que tobotami libomo moko non, toute la famille, ma famille biologique, baza presque ma camarade na bango. Ya famille wana. Jusqu'aujourd'hui ça m'a muteke ngana kendaka à gauche non. C'est son ami à lui.
donc au monde bafana bo babenganaka babengani omoni mpe grand frère na biso akei kuna na palais présidentiel na bango wana adame fufu na Denise na mobile na ye na vi wana miki na vi na Vital Assoumani non Vital Assoumani kutu te yaya na ye grand frère na nous comprendre mususu nous comprendre ba neve na ngai bana ba ser na nga baza ba master ya Félix Tshisekedi mais ezana ba biloko mususu na ngeka koloba te mais ngai naza na opinion na ngai naza na opinion na ngai namoni keno eloko na banda koluka ekoki nanu te soki Félix lelo nalobaka yango clairement soki azwi pouvoir wana ke atransforme yango comme pouvoir ya peuple tobengani nanu d'abord Kabila barubero wana tout baza lisusu te na mboka te kaka eza lisusu te na bakongolais la tokobeta maboko moto to akosepela mais bato mosusu baza koloba neti peti wana Eric Kabongo azoloba kaka bilobela mpo bamona ye nayebi te soki bazelaka kolutu Félix abenga bango apesa bango mbongo nayebi te non yaza famille bafamille ya sebenda singa kota kuna papa yo aboni boyoko wana eza kaka balo bato bazalaka bacousin bakasa ye nyonso bazalaka bacousin tika voilà merci beaucoup mais ngai nayebi bandeko ya Félix presque la majorité ngana otambola naleki na bango shulu ya mulumba na repetelaka masa na nga oloba yango trop masa na nga tosala société liboso oyo nga nasala na vie na nga na kisasa livraison ya vin de fraîche ya bangombe tokendaka epai ya bamama kombi bamiba tokotisaka bastation d'essence tosombaka yango epai avie moko boye na chemin de dame vie nganga chemin de dame na ma campagne ozo comprendre soki oyo na aveni ma campagne kutu chemin de dame ozo comprendre vie moko moluba wana azalaki président vita bana ovanda pembeni wana na bosani kombo na ye ozo comprendre natambolaka nakendaka nalalaka chez bango naliaka mais nayebi bandeko na ye bavie Claude maître Claude Jean Claude nayebi bato ebele moto to ekoma kaka donc okasa ye nyonso kaka depuis bazo pouvoir naza ndeko na ye naza ndeko na ye oza ndeko na ye ozokemba na mikili mpe eloko eza te moi mpe boza nango te bokolisika motema mabe bopikire place moko même mboka ezomarche te bofandi wana kaka ke mwana mboka mwana mboka soki asololi nanu bien te donc tondima mpo aza mwana Tshisekedi asali nini sikoyo na miniti oyo omoni biso tokotika koloba yango te ke Félix nanu asali eloko te parce que tofongolisaka ye matoyo amonaka ke nous sommes pas contents jusqu'aujourd'hui Kabila traîne bato ya Kabila basalaka baréunion na bango balobaki Shadar akimi ake Angola Shadar asali nani na asali réunion na Congo na kati ya Kinshasa azoloba mpe bilobela sikoyo akimi te akimi te o bodésarme kinga kati est-ce que kodésarme kinga kati donc ekoleka kaka ya maloba kaka boye il faut baprévisala soki lelo bake désarme mpenza Kabila na kinga kati bajournaliste baokende te international comme national baozala te mais pourquoi bazokokosa peuple congolais mais nga sikoyo nga travail wana oyo bandeko na biso ya bakongolais bazali kosoutenir Tshisekedi c'est bien bon eza droit na bango basoutenir mais eza pourquoi sikoyo bazokourir na mensonge bakosaka peuple pour quelle raison baza koabourdir peuple pour quelle raison sikoyo eloko ngai ekamwisaka nga mpasi to bakongolais mboka na biso eza malamu te non côté Eric ye alobaki akotaki alobaki bien babe mosombo tika bamisi basala mosala bon yo sala mosala oyo oyebi azalaki clair nalobi azalaki clair omoni nga na boyi te mosala bamisi kosalema proprement soki tofandi tosololi mais tozala na effort moko boye basalaka lokola bamewe tala mewe yo birambo ayebisako ye mnatina meyo aventurier ayebisaki ngai bulu nanga vraiment omoni mewe banda kala ye ozalaka awa osalaka yango te mais opesi bule epa moto mosusu obiki esprit mabe nango mokamwa yo obi esaki bule nanga o nalobaka déjà moi obivi osaka baventure na yo boyebani o ti bo yango wana na oyebisa yo mon cher biso bacongolais mais quand même qu'on réfléchir qu'on même oui même à confrère nous belé à quoi ça
surtout oyo yakisa ça akosa même ba message ba pesa ka wana soko landi okinga mais on t'a la titre titre ça non na monoko okinga kati désarmé omona mutu mususu alekeli ebola lobi ah makambo nini nzolo o aleki asengi pardon mais pourquoi bopesa peuple na bino fausse information mpona nini peuple na biso balingaka bayeba bato oyo baza na mwa possibilité ya kopesa peuple message balingaka te peuple ayeba vérité ya makambo na bango ya mboka na biso te makambo oyo elekaka na Kivu kuna oyebi bakino ebele eza faute na bango pete oyebi ke message mpenza na Kisasa ekomaka te télé lokola télé Congo wana RTNC balakisaka image te babomi bakongolais RTNC lakisi non même président Félix Tshisekedi omoni bandeko nango bakufi babomi bamassacré mais président petaka likofi na mesa te leki olobi je ne veux plus voir ça na mboka na ngai eza boye tala toti koperdre bato bodénonce bato wana bazosala yango mais basalaka yango te basalaka yango te mais siko peuple akoyeba ndenge nini ke mboka na bango eza na baproblème mutu moko azoinforme peuple aza te c'est là où nous sommes méchants avec tous les leaders musicaux nani comédien donc tout le tendance politicien tout le tendance ya balider toza na bango mikanda toza susu na niveau wana te ya koyokaka bato oyo bakomelaka biso bamessage eke o boza bajaloux bajaloux te eza jalousie te tozopusa nde bandeko na biso tosangana tolibere mboka wana misiki ekobetama na yango moto biso alobi bino mo bakombata boyokanaka te bosangana te ale botinda bamisien bakommentaire eza mais nalobi toyokani te na sensible boyokana te bato wana ndenge yango bosanganaka so misiki ye ale bino botinda mais nalobi omoni babiloko mosusu bango moko balingaka koloba eza basentiment ya bato oyo bazalaka na bato omoni nde tovandi ko soki likambo ya Congo eza très nécessaire biso tu badiaspora tosangana tolwaka sala tobengaka bato nyonso bato ya Londres bayaka moto to ayaka apesi opinion na ye tosangani sikoyo balingaka nini ngai nakenda kolalaka na bandaka bato nde bakomonaki ye nao tosanganaka nde nao tosala video boye naopesa baide na nga nabenga motu moko boyaka ntango bato ya kofi babengaki ngai j'ai passé les messages dans le cas epai ya Vieux Gérard a passé un message epai odon bato bayebi nayebisa bango tu bamosusu bandimaki koya mpe réunion jour wana bayaki tozaki ebele na markade na sololi na bango tala abengi ngai eza boya propose bino boya alobi bobolobi na yabi non tokotraite likambo individuellement te ya ye moko oyo eza problème ya république soki balingi wana ndenge yo nde osololaki na ye wana réponse bakombata basololi yo nde osololaki na ye mais asololi na biso nyonso te il faut bango mpe basangana biso mpe tokosangana tozwa solution mpona makambo moko na biso ça c'est la réponse des combattants mais motu moko alobi ya makambo oyo makambo elukama na diaspora kasi motu moko akosisana te parce que omoni kaka nde bozana so bino ondimi boyokana na supposé eza na bato mosusu baya koboya te papa botika makambo wana nde bolobaka wana mutu omoni nde so tovandi bo tobengani oyo biso toyebana wana oyo tu oyo tala omoni eloko na eloko eza bato babimelaka yango liboso oyo bayaka na ide wana tokovanda biso tu tobengani na baoyo mosusu oyo batingama banini toyebisi bango bostope makambo na bino wana bamisie baye alisale yango oyo tosigne charte de bonne conduite bamisie balingi nde tovanda tosolola tosigne charte de bonne conduite keno omoni ndenge boye na chaque année botikaka mpe espace moko boye communauté et respirer non communauté et avancer communauté avancée non eza na babétise ebele esalamaka eza babiloko moko mon cher ngai nayebisi yo soki lelo concert ya gayare ya oyera soni semaine wana kuna jibe mpe na ye kuna feregola musicien wana bazoya kayaka mais bana bakotanga classe nini nous avons l'expérience dans les années nga na epoto kala mingi te na epoto na ba 98 97 99 namoni
ba série wana nyonso ya suka ya ba 1900 ngai na silisi yango na koti nango na 2000 j'ai vaincu des choses impossibles. Oh, musique est même en beaucoup. Mais même en beaucoup. Les gens, ils étaient vraiment comme des fous. Vous savez moi. On a aucun comment on a mon boy. Na kinda na masaranga mon CV qui n'est pas Joël Mbetenge. Tant Mbetenge Zalaga. Moi mon besoin muto. Bazo discuter na bango. Ba yebi na bango mambo kate. Musique na musique. Oui, on a jibe basali bo. Wa! Bata jibe batombo koto bati. Raisonnement zéro. Ngana fana muto abimi libanda zobina na yesu kinze munini bimaki Congo bateka ngota koteka muto na mutaka bulambongo na pour la musique donc eloko ko sala bon na ki donc ils ont ça morale ya peuple congolais mon frère ils ont pas biloko musu na kolo baté bongo muyibi ozangi na communauté na biso ya étalage pour l'étalage mais ils ont somo galère pas boyeda mindele galère et comment na ba journal la France a vu depuis que le mouvement des combattants il y a vol à l'étalage quel a fait TP mat vendredi boy ba petit jeune fille wana mike ya ba 17 ba koti ba zo yimba désordre je te dis pour ba mema mususu ba musicien mususu ya bango moko kolata mususu po ateka zo la kota concert bongo siko diamba ndenge zo teka. Voilà. Bamasa bazo pe maté. Kayemba aller-retour. Mutoko betayo aller-retour Kayemba. Papa zombi. Na faut pas pe balier na bakucha. Ba abeti moi pour le nika ala ta besoin ya dochi kabana na ba monena ndo. Ake boulot mo ba 5 ans. Tala ndenge boulot za ko tondo. Soko kina ba pavillon ba boulot. D5, D4, D3, D2, D1. Mais nombre de Congolais. Oh. Mais et ça, on a parmi à bateau babeta mo babulo. Na kenda ya suka en 2014. Tout le monde a communauté na biso na bâtiment na Zalaka. Donc na D5. Tout ça qui 12 Congolais. Bateau au camp. Même ba surveillant, na ba chef ba surveillance besoin de qu'est-ce que les Congolais ont fait? Donc mais batuninga on a expliqué bango non ils ont qui problème mo boto arranger ngo ils ont problème biso ba ta sentiment biso ba to linga ravi mais si ko tango possibilité ils allaient quitter na ko yiba na la ta po ba monanga na côté ka drogue mais makambo wana oyo to weli saka pour tout ça makambo wana eza susté na mito na biso yango bomoni ke nombre ya to ya ba détenus congolais na Europe ekiti. Et ça quand même travail noble. Bah Congolais musu faut pas vendre ba réfléchir. Nous deux Nicolas zo teka diamba na ye, azo yiba na ye, eza sous makambote que musicien onani izande eloko na ye nzoto. Baza ba miyibi ya solo. Pour musu ezaki ba miyibi ya loyenge. Pour alata na ye ba mona ye c'est normal. Pour loyenge ezalaki. Mais oyo soko moni mutu bakangi ye o azo beta ka ba chèque na ye. Pour anginda za muyibi na ye ya kala ya famille na bango auto na bango pa na bango azo sala kinduma na salité pour yeza kinduma ya famille na bango tolo na bango vous comprenez donc ngelo baké nous avons fait un bon travail oyo ba congolais faut pas vendre ba remercier ba biso tout se sacrifier parce que pour bandima pour to comme na niveau ba vie et stabilité ya ba congolais vandi na ba palais. Bato mususu ozomona oyo bapese ndako HLM comment mutu ofutaka ndako 80 €. 80 € on se retrouver na 4 ans payé. Donc on funda ko futa on lingi ko futa même ndako na yo moko place au vendate kokota ka galerie la faillite surtout ba femme c'est asomba ka bilamba ba sala ba carte abonnement ya ba bilamba bani. Mbongo ka fe le kambala mo na carte kuna ale bazoke ne ko beta mo ba biloko na ba printemps. Tala niveau oyo peuple azaki na mo. Mais au sentir de l'eau, la communauté congolaise elle est devenue stable. Bavandisa masolo, le lot na communauté oyo ezali continue na mbongo belé na République démocratique du Congo, na ba pays Afrique les congolais ezate pourquoi to komi comme na moi un peu. Ba congolais ba komi na moi ba économie na ba parler. Ba congolais na minute soki au sali réunion bezali kambo danger, au monde bezali sur vite libérer Congo sur organisation malamu. Na France, moins de 1 mois, on va bêter 50 millions.
bato bakomi na baespèce omona mpe bato oyo baokende kisasa bato mito evandi bakomi okende kotonga bapale na bango na masa na nga moko boye abetaka nga bakayo oyo tobetaka awa ozomona junior kosi atongi mwa hotel na ye na ngiringiri ya junior kosi mwa hotel na ye flat ya bien bato bakendaka bafaze mais na ntango balongi ya kala akozwa ntan wana ya otindaka brique moko chaque mois 1000 mois en tout cas merci beaucoup en tout cas communauté pe bapema bon ba diplôme sikoyo bapeti donc il mata bapeti résultat ba congolais bana ba diplôme ba université mais ngana chaque année ngana kendanga na bapale ya bato kofete ba diplôme ba benga petit nga ba beleka na pale oza ba fruit na bino depuis moment nanu ba biloko ya pamba makelele donc yango wana bango il faut tosolola na bango ntango bakoya ozo comprendre ntango bakoya babandi kobeta miziki ntango makambo to ekovanda po kongo ozala libere kala mingi te po toyebi na biso tekniki nde ezokende tokozala na biso libere kala mingi te bahipolite kanambi bakokanga bango bamiyibi nyonso ya kala bakokanga na bango kala mingi te par la volonté du peuple congolais ye moko ozala motu teke ye nde moto ayeli biso boye te po batutu oyo baobeta barumba awa baza na bango baaventure baoya kosenrichir na baoyo baza na pouvoir lelo tokokanga bango ye bango baoyiba mbongo ya kongo po soki tolandeli président Félix Tshisekedi akotaki na pouvoir tokotala kesi na ye azalaki na nini akutela ote ya matima mbongo tout ça baklasi comme fele waleriki alobi yabi bino oyo se charge na musique tout ça bon non akutaki nini mbongo ezalaki te na kesi ya leta mais mbongo emati aninga atambolaki ba-États-Unis l'Europe awa bapesaki États-Unis epesaki mbongo ebongo oyo bagratuité scolaire mbongo papa wana eza babétise oyebi teki gratuité scolaire baprofesseur bafutamaka natunaki mpe babi ngai biso nabi ya prochaine biboma bato maboma eza babiloko mosusu nga na kokotaka badetail te mbongo ya mboka emati Congo ezoproduire nini bon il faut kotunaka bato baquestion notre pays au niveau de PIB vous comprenez toza koproduire nini nde biloko bino bajournaliste il faut botunaka bato ya bongo mpo mbongo ekotana na mboka donc toza bapremière explorateur ya coton babiloko wana te coton café cacao mafuta mbila vous comprenez babiloko ekotisaka mbongo na leta ezala babiloko wana ya bongo baminere eyaka nde kobakisa siko korenforce toza toza bapremière producteur ya nguba masango ya loso omoni babiloko wana toza koteka yango à l'étranger oyebisanga sikoyo mpo mbongo ekota na congo congo etekaka nini libanda baminere nyonso eza na maboko ya kabila sikoyo leta na biso ekotisaka mbongo wana bo ndenge nini balobi ke réserve ya mbongo ya congo eza touché soki Félix Tshisekedi azokotisa mbongo bakotouche réserve ya futur ya peuple congolais te mais sikoyo ye bon le problème c'est quoi kobenga la président Félix abenga badiaspora alingaka sona badiaspora mosusu balingaki te mais nalobi yo outi na diaspora olingi nde Félix alingaki nde tondima bokonzi na ye quand oyebi il faut koyebaka eloko mo communication ezalaka ndeni omoni nde ntango babin abengisi bino nyonso place moko bo apasse message bolinga te donc boyaki bozalaki d'accord na lisolo wana mais sikoyo mpona nini tomanifestaka mpona nini tosopozaka na makambo parce toa d'accord na makambo wana te tokoya te sali wana ekozala vide bato bakendaki eza bato oyo bandimaki makambo wana makambo patriotique bayeba makambo ezoleka na mboka na bango donc yango wana omoni ngai mpona bato to basali bacommentaire oyo toa mitema mabe toa mitema malamu bajaloux et puis défense wana boyeba ya na badéfense eza ya place eza eloko te place bafaire france evanda eloko te nga moto na biso eza eloko te bakobangisa moto te moto kobanga mpe eloko te donc ezala défense nalobi ya ministère ya Bercy ezaka nini ministère ya finance clé bongo yo oyebaka te ke Bercy ndenge bobengaka Bercy wana immeuble ya molai oyo ezala na nsima wana ezalaka ministère ya défense na budget bon ministère clé makambo ya mbongo pata tosinyaki wana bamoto epeli banini bamakambo nyonso esalami bongo sikoyo défense nde basani
eza mpe défense te eza nde na terre ozo comprendre baobangisa motu te tokosolola kofi aya na ndenge ya individualité te abenga bandeko na ye bamusicien tosolola likambo oyo tozwa tosala charte de bonne conduite soki balingi bongo te tokende ndenge motema na bango elingi nga moto nayebi biso yo bapeti baza près biso ata toaka 40 tokoopere na biso ata baleki biso na 1000 ata baza omoni ata bazala 1000 nga nayebi biso tosala événement moko na Paris awa Moïse Ndiye ayaka awa na Fontenay Suboa soki nini mboka moko abeta concert libanda 3000 personnes plein tolaki 12 tolia ya kima basoda baya topanza bango biso toyebi makambo tosala zongo toaki 12 toaka mingi te 12 toye na makambo nyonso complet ntango tofe batamboli tobokiboki biloko totika yango sikoyo ata bayokanga biso preve ya ti mais sikoyo le problème c'est quoi omoni mpo bato baloba mais fali bayebi ndenge nini makambo elekaki na gare de Lyon sikoyo bato wana kaka baautorise so misike ebeta ekosimba te papa baza bazoba te baza bayuma te baza mindele toza na babiloko ebele tokosala avant concert wana ebima nakopesa même premier plan na minute oyo biso tout bacombattant tokomema na dossier oyo na tribunal administratif na bapreve ya fali ya liboso na oyo ya bawerasone na oyo ya bafali ya liboso na oyo ya bajibe totindi yango kuna l'État wana tozosala dossier wana avocat zosalema po dossier eza nkour tokomema yango sikoyo na baopposant tokomona Marie Le Pen tokomona baopposant nyonso tokoexplike bango po omoni baopposant bakosepela na eloko wana pourquoi moko akolinga alobela yango mwa mike ntango sikoyo moto ekopela inconvénient nde place bango bakozwela yango bavoi mpo bakase mpenza makro bien pene ya venema po déjà ndenge na lelo kaka biloko oyo esalamaka na gare de Lyon soki bomaki déjà Macron na mosika soki ozoyeba merci beaucoup tokonosala suka yango wana omoni bato lokola babiso ntango tokopesa message de paix ya bolingo ke kulutu toza nano na ba 6 mois tika bagrimace arepetaka na ye awa na ripaste na nsima mokongo nanga est ce que oyeba dimanche basalo barepete ayebisenga barepete dimanche barepetaka na bango wana bo soki kaka tolobi ke fe ebanda sikoyo bosala tobanda kolukana sikoyo kaka awa toza na besoin sikoyo lino bamasa na bozaka bien basusuki boka bien mais sikoyo koyesa bango ke boke olanda vie wana te tosala makambo ebele nalobi yanoko kote na makambo ya famille na ye te yoka na biso likambo moko samedi oyo nazalaki na basusuki ngai nakendaki pa jonga navandi na ngai nabayi baboki na ngai ndenge ezalaka bango bazobeta na bango bamonaki nga oyopano fila na mama nolda masamba bango bandeko oyebaka yango bamonaki ayo bozali na mare nolda nga na yebi yo bamonaki nga mpo na nini bayi kotuna te mpo bayebi bana bango na bator babeta okara babeta karanga mpe nabeti kara babwaka ope te babwaka ngai eski ngai kipaka makambo wana ngai kipaka makambo wana ngai tali ngai te namona eloko nga kutu na banoke na wenge nga kutu te nalingi makambo wana te ezoduma bon sikoyo nafandaka na vie nanga defao ya depuis ba 14 ans gérard defao oncle enrique polo bakombo ekoya te ezokomprendre est ce que ngai nayebisa vie defao bokanga me bato baoyo masolo na osolo wana yo bakoyebisa wi wana petit mpenza defao nayebisa soki alinga banda te vie nga soki mikili yelaka lici makambo wana lingi wana mangwetu wana navandaka me nayebisi yo naoyebisa makambo asolo na bamasa bamisisi tala ebele tutu kaluju bomonaka tutu kaluju nga naezaki ntango toyaki bana mike koswana tous les jours na tutu kaluju tous les jours akomi mpe musicien monene nazoboyaka ye tous les jours masa nanga bomwa eske bino boyeba bango nyonso fere kaka ye moko nde alamukaka soki kimpi na yezu yo babi masomo vie na ye ya pale donc omona mpenza tovandi boye omona fere ye wana kuna na vie na ye mais tovandaka biso nyonso na babikiptono wana tomonaka wana mais jamais ngai nakokendese bango ozwi succès na kolembola nzongo na nayebisa bango bobwaka nga te
na obima na ndenge na siko suka na bande ko jongo suka na monde mutu na kwenda ye na baye baboki na ngai ba combattre belé tozalaki wana ba Pierrot Itela ba Hervé Kachama tozalaki belé tovandi ezali c'est conscience ngani no bino suko na Pierrot Itela yini mais to so makambo na biso ya bongo ah bon to so ba biso on peut conseiller on va s'inquiéter na monte ke bino ozana non biso ba topoto ki para bango te bango ne ba sambrier bango fo batikala kaka bongo babetaka bakabaret chaque fin du mois chaque jour na soir babima na 200 balles là-bas ouvre bien mais balinga yande balingi bakota na loyenge ya joana dame balar na ye confiance wi balar na ye eza kopi na ye aye nango omoni makambo nyonso kuna na kisisa balobaka ndeni est-ce que okozongisa musique soki ondimi oui na ozongisa musique eza producteur eza gouvernement doit faire ah bon papa ya fali pe ezalaki gouvernement eyaki producteur papa bafantir kuna batungaka est-ce que yo capable ozongisa musique oui ya ndimaki na ya lobi omoni mpe nga période oyo nga nazalaki vraiment na bafere wana nasali mo ba 10 ans nakete minga na osisa makambo wana bakateli ye vie par na ye moins 200 000 kongo mbongo eloko pamba ewa ta likolo ya mesa vie siko aye na mbri na miki siko tellement vie wana timba trop alobi soki akomi koya na bamisi ya bakini wana opesa mbri tika kala kizwa bamasa na bango etete koleka nzoka aye kopoma bamasa siko ye asepele toloba Jordan Kusa ya te poani vi asepele eloko ante komi siko koloba bongo ayebisinga bi te di ye soloba Jordan aoya te so Jordan aoya te aoya na ye te bo ngana na bamisi na États-Unis est-ce que te di est-ce que boya fe nayebi te poani aloba bongo abi oui nalandi bino alobi makambo Jordan akoya te alobi Suzuki azolanda nga mpona nini Suzuki alokola mwana ngai lokwa Dibiston mais ndeni ya oloba bongo donc asolo na oyebisaki yo moko si mais le problème est violent eza ndeni Jordan Kusa aza pire petit na ye sikoyo aza pire petit na ye oyo moko asepelaka na ye mingi mais sikoyo le sele pire petit na ye atelemelaka ye ye wana pire omoni Jordan Kusa quartier na te ya ndako na ye akokende comme il veut mais mabe moko kaka ezalaka wana le sel kaka petit na ye wana banda nde moto atelemelaka ye na bamakambo na ye soki abandi balongo te vi awa te zongomba makambo oyo tolingi yango te sikoyo eza lokola me piti na ngao ndenge nini atelemelaka de biso sikoyo toyebi bamakambo yango ndenge marchaka sikoyo bawana mosusu baza na bango neti nakoyebiso neti bapapier mouchoir asaka na bango sala motema na ye ligi donc balobaka rien mais sikoyo yango tolobaki ke toaka na moko oya te Jordan Kusa sikoyo esali ye mpasi koma bokotangela peti na ye mais ayebi yango peti yango mpe akoya te pourkui kaka ye yango azolelalela yaloba ndenge olobaka ayisika bi te dina comprendre te babe oloba ndenge aloba est ce que aloba bonga bive na yebi te otamba kofi olobi de pese moto kwata ko ramani mo vie na pese moto bon ye bon abi mona te ayibisinga bi betedi ayibisinga bi te ikade yong non dans d'autres miki ikade yong pese moto ayibisinga bi te avec mission ikade yong mais ça benga bi te di na seconde mission pas ikade yong mais na bi te ni façon olobi la bi bien sûr est ce que aloba bongo ne ya oloba na ngabi ngana ebite ya bi mais ngana comprendre ngote ya okota makambo ya ngana ba Suzuki ba Jordan wana ba petit na ngai ba na ngai na lobby asa l'idée de l'opinion nyoso do okota na l'idée de l'opinion nga makambo na nga bakota ka si na l'idée de l'opinion ola ngai na osolo makambo leader mo de l'opinion zo sala bien te bona lo bango tina bomba parce que eza makambo na bango eza makambo Congo yango na répondaki jour wana susu na développaki mais bazobeta musique na ngai mais musique alinga aloba misiki nde babeta ngo bakarokia mais sikoyo mais tozongisa nano solo bien vie wana ndenge nini tokende nano bien vie rambo wana akongole misiki na ye ekotala bandako ya bato nyonso azali mutu aza influent na kati ya République démocratique du Congo tozonga nano bo mutu comment un homme sérieux influent il y a un niveau ya Kofi Olomide akolika président na écran afingaka bandeko na ye po afingaka biso mpenza afingaka communauté na ye tranquillement mpe avandi na ye eza na société omona te ezali bakanda moto wana non leader nyonso de l'opinion aza so na niveau ya bakanda makasi te
parce que les longs on a envoyé ça yo nga so ko fait le midi hein nga so le ko fait le midi à Libaya na République démocratique du Congo aye na ba binga on a projet état que président de la République na ko voter à Congo api mayele ezama ka mayele te ezama ka mboya kozala déterminé pour la libération mboka na biso. Oh, il y a un apport à libérer. Non, aza congolais oyo akolinga kosala deal na mutu te. Atie Libaya na ye ba voter etant que ana ba projet na ye. Makambo deal les até yani nga na voter. Ndenge to na besoin ba kamba ba deal les alaté Kabila azala uzare lobi na tongo. To voter. Mais leader de l'opinion oyo zo la mukana tongo. Bino na ba poto kuna bozakana lo te. Dans les bino, vous avez 10, 20, dans les pigeons. Il y a des pigeons. Vraiment, vous avez des pigeons qui sont vous avez des échafaudages, des livraisons. Des vigiles, vous avez des vigiles. Oh, Pexanay. Leader de l'opinion, c'est le barrage pour blesser le peuple. Biso le Asenga pardon. Asenga pardon. Moi, je suis un leader de la Congo. Excusez-moi peut-être. Asana et l'autre colère na écran mais jour afinga ki musicien Côte d'Ivoire Alpha Blondy akenda ko senga ba pardon mais na yebite on est presque congolais ça comme tellement mabe défendre on est congolais a préféré senga pardon mupaya. Ah, ça y a un complexe à Alpha Blondy. Je ne sais pas, mais biso ba communauté. Et quand on a Alpha Blondy, il y a des cas d'addition, non? Non, afinga ye amela ba diamba, alobi onde nini ye mise nini lo nini ya sala vraiment. Amela ba diamba na est-ce que vraiment nzembo na se ko fanta dialo. Nzembo ni ya zana loko. Afinga trop, ko ba ivoirien. Ba balusa ba mela message. Je les gars, tu vas faire pardon. Oh, asenga ba pardon. Oh, moi biso communauté na etilelo. To zela. Ko fait pardon. A au finga biso ba échafaudé. Biso ba oyo. To la na 10. Vraiment, est-ce que tu vois na pesa qui na parlé na ngamu 10 personnes vraiment voilà na kamuke. Hein? Toi ni bo. Hein? Mais puis wana aleka biso tala batango wutu. Ba bien te, ba kota ba prison belé, ba za tala la miyibi bani vraiment. Les Congolais baïba ka souste binande bo banda tinda baïba baza de belé na ba prison sikoyo au lieu les cas au senga bande ko non pardon to melaka ba boke belé ba mongonzo ba belé. Voilà, merci beaucoup. Mais viens anyoka biso potapo et so bato poto. Ah bon yo kan Libaya o yo ndeba tal ko serwana to ki vana rapidité to ayokani na peuple na été au ça de l'eau. Mais on so abiso abeta tes apona couronner apona bino a combattre. Papa wana za ba Rwandais ba olo ba bongo ba za ba sima ba congolais ba congolais biso to olo biso iso biso to banda bizambo usara ba échafaudage ba livrer ba gardien ba sentinelle obi ni congolais boni ba gardien oyo ba izora ba tala musique na ye ba somba ka CD na ye ba échafaudeur bato basimbi Congo bato basimbi communauté na biso échafaudeur parce que baza belé et puis bazo bon vrai est-ce que mais pourquoi les lots kulutu azoko se permettre atia Libaya ça ko senga pardon na communauté na européenne afinga yo les gars c'est non pardon aya asenga pardon tout solo là ba congolais ba solo là naye na ba musicien nyonso tout ça dit charte de bonne conduite ba ila ka biso no lo yengete le logibe lobikuna désolé côté na communauté to lingina biso du souci dans ça ba yeza ke bo pemino 6 mois mutu mo ya obeta pour non et que ça la période lokola ba musicien là et ça ba période au moins même ba français bango mo so ko teli ba concert na bango ba sala ba sala mo période ba sala ba mvuya na bango au moins ba période de vacances au moins on a ba vacances ya ba fin de l'année ba semaine wana ba week-end wana ba beta ka bandu lebele 2 semaines wana soki école kangi bango ba sala foire na bango ba vacances ya ba hiver boya bo sa bo beta ba bilo na bino mais ce que ba zéro qui parati donc ba ya na tout moment ah oyo na rentrée scolaire to bana na mois de septembre donc les 3 toujours ya oyoka les 7 concerne mo mutumo bo ya Libaya bato il fallait que ba se concentrer
na retour à rentrée scolaire ya bana bo peintribe bango. Voilà, merci beaucoup. Général Babé aussi votre comme Vana Souka. Merci beaucoup bandeko basepeli balandio oncle Guy Esaka na barumuji de quoi sans Paul wana mon oncle Guy Esaka. Merci, je de quoi tongo na peso moté. Masamba Kinwani. Merci à toi. Message otika na kana bango. Otika na kana bango. Na ba tuti. Est-ce que na sali des somona na akise? Oui, to lobela en kuto. Ça émission par ngai na loba Nzambe ya Rosala. Nzambe asali yango wana. Na sepeli kutu. Maman Nabiso, Maman Maria Souta, na Viera Fumudizo, Masamba. Tant que Bayoki va le payer, pas bien. Vraiment. Masarangai, Makanaki. Lik Makanaki, l'Autriche. Au solo là, non? Le solo là qui a. Lik Makanaki. Pas bien. Ça n'a pas si. Ah non, ben on n'a pas perdu le numéro, ben on a ah voilà. Lik Makanaki, na Vienne. Alobi nanga lobi. Ah, pas bien. Ça n'a pas si koto roga sur un bomba lobi marambo vraiment pour la nibiso ba kongo to koza na niveau ah bi ande ko ngeza bo viena ngate o mangaya na Allemagne abengi ngai ba masebele ba masana ba machuda ba kina ba Allemagne ba lili ba regretter ba lobi en général so ngana ala ko na faki to fuira ba to wana nga sinon to pesa un message na président bango EDPS ayoka acte ba tunaye ba salaki ngai mwana invité président Félix Arotina mwana mobola ngai papa na ngai azwa mbongo oyo bango bazwa te et papa na nga atika koyiba mbongo ya Kongo te so le lobby se retrouver batu na kata mokili ntina ba poto c'est ba effort ya famille biso to kana nyonga l'état Congo te to yiba ndako mutu te to zwa ndako fo d'avance ya mutu te biso famille oyo masombe sefu etikala koyiba eloko mutu te papa na biso se reposer en paix ayibaka même pas ta diamant Congo te akenda na ebongo tutikala to bana Nzambe apambolaka boye boyo sala nga boye pona IDPS pona Félix a Félix zong selo na mokolo ya na ngazaka nayo oyebi famille na nga bozong sela nga ba bien na nga parce que nakoyoka mututi po oyo ekomi trop koto ba mise ba bukelo na nga bazong cité koto IDPS bukelo na ngai na zo eloko te na bato okutuna kenda kosala soutien baida na bango nga te donc nakomi na ngaka neti ti vraiment eza mawa mingi ya Teddy Mola esali nga pasi moko. Bon voilà, merci beaucoup tika mama na justice. Merci na pesi mbote na mondoi Teddy Sefu na Bruxelles. Teddy Sefu merci ndoi na Bruxelles na Royana Kalate. Mon oncle Guy Esaka Jidoka Tongo na Barumwana. Masamba Kinwani, merci na la duchesse Amanda de Kizambo. Bianzaba na pesi mbote na Salem Service, mbote na Jijika Coiffure. Est-ce qu'on peut permettre de passer message? Récolte, il y a des cahiers, nous avons récolté, nous avons bougé. Nous avons ajouté, nous avons dit que ça qui m'a bakisi, il y a un sous tu as besoin de nous sur bonne volonté. Nous avons besoin de tinda moi bakaye, moi babiki, moi bani na l'école et koko manango. Bomeka ko aider bande ko na bino Congo ba école o ezanga mo ba biloko ba maître ba ozana besoin ya babiki po ba korchakata ba kaya bana mwana oya ko ya école azana biki te ba aider. Nous sommes prêts à aider les Congolais ceux qui bozana bonne volonté ya kosunga idée na biso o tozana ngo humanitaire to sunga bande ko na biso vraiment parce que comment na ma président alaka soki likambo oyo ya mbiringa ya Congo izate nous avons aidé Bakaye, toujours c'est une bonne volonté. Mois de septembre, on a biso bazana moyen mingité. Oyo azana mois Bakaye, tikala ki année zana mois bien, babi ki banini jeu de carton. Oyo na koki ko aider na bandeko basungaka toujours biso. Ser nanga ici place aux Ali na pesio mbote. Mona litonge pe, mona litonge se bosunga biso. Colonel Gimanoka na Lyon na mboka na Valence azo Congola pe mboka ebele ndeko Jean na Liège bazali ko Congola donc tous allons vraiment au service du peuple. Oya rozana besoin à aider biso a aider bandeko na bango aya akanga maboko te ba mama ici basungaka biso na moi un peu pour na kotia biloko na mai bazali donc moi batumike mike basungaka biso biso liaka le mongo mutute loko mutute nyonso tutia yango na mabondeli ya Nzambe biloko ekomela bandeko na biso message oyo nalaki nango yango wana. Merci na pesi mbote na Teddy Sefu ndoi, merci na Mando Dadi Masamba, merci à toi na bakay tokomi na suka tokozonga lisusu semaine prochaine
bamakambo eza ebele boki message au maréchal Babé Masumba tindeli président de la République pour la mutu banaye so bozwi message en tout cas vous partager pour na ekende va musika merci na bino vous s'abonner massivement et puis ba critique ba remarque na bino le sambo boti ko tia biso te pour TV za makambo ebele na biso mamutu merci beaucoup. Oui, comme émission, mon retour au quotidien. Voilà, donc, tu recoutes dans les sous-sous, tu reçois le message des années rebelles, tu peux si masse à tout, à combattre sur un monde de beauté, de mettre Baïna à Londres, tu peux si beauté à Londres. Donc, mettre Baïna peut boire comme on a besoin. Mettre Baïna à Londres, merci. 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 Maître Baïna na staff na union à Londres ba général Ngando ba tubele ba koya parce que ça li comme na tembeti moto na tembe akoya kina se moto na tembe akoya po biso ba ya koloba mingi ti te na ebike rambo sipla ba tebele pe ba benga o te di deni yo okoti magamba ya rambo no ngala na kote ko parce que ya benga na lokali mirage ya maréchal ba mo mona pesa makamamboka moko na bina verambo de ezakana ngo bongo mona loba na ete mais alanda nga tali to samboka moko ye aza mukula mama na mukujira Babé Masumba yimboka na baku mboka akule zamboka mo muke batu presque tout baye bani donc so mutu mwa za bakula so ba balanda na mukula ba yedi ke bango presque tout wana babandeko ba famille to bakula wana babandeko mais ngana na soki na cadre ke pa benga ngayo yango mona selele bino mo émission dimiana donc ba congolais to lingana to za na bolingo tout tika ba querelle opinion ya ndeko na ndeko déranger mutu ça mutu a simbote na maître Zico Force Fumwento merci Ladison contre maître babi Fumwento za radical babi oye mais Fumwento migola le gars le va suster akoti makimba la mo Fumwento a obimara jour la concert merci vous recevez Teddy Mola. Teddy Mola. Manila Teddy Mola du Joseph de Pandagon. Teddy Mola. Teddy Mola. Manila Teddy Mola du Joseph de Pandagon. Teddy Mola. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du Joseph de Pandagon.